paja tikwisa Tifonde Kalena kalako Kazisiku alongo Muna kati santaye Ngoja paja tikwisa Mifonde Kalena kalako Kazisiku alongo Muna kati sakomojongo Wamana konda siwa siwa basandi Wa moyo Kangu sika futula Vokoka koka yaki Kanaka Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Kulina fukubi kwa Kongo Itsuza Kagena sikilako Wadisiku walombo Muna kadi sanzai Kulina fukubi kwa Kongo Itsuza Kagena sikilako Wadisiku walombo Muna kadi sakongo Tiongo Bakwa kitsuza Babosi Basikwa bazandu Bamoyo Kamusika futula Fokoka foka yaki Kanaka Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Mukongoja paja tikwisa Imwivi Kagina sikilako Wadisiku walombo Muna kadisa taye Kongo kujina futubi kwa Kongo Imwivi Kagina sikilako Wadisiku walombo Muna kadisa Kongo yo Bankwa kimivi Babosi Lwasikwa bazandu Bamoyo Kamusika futula Fokoka foka foka yaki Kanaka Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Ujita moyo kadisuma Ujita moyo kadikonga Kadisuma logo Sikija ndija tete Kongo yenkongo kaka balenda kipasana Totumia bakurubao Kanzi Kanzenza ya mode Toto wasompisa Ibobo Inaluza kamina kalako Kimidi kamina kalako Ibondi kamina kalako Ngoja paka muzalana nyuyana Kongo kyoko Inaluza kamina kalako Yoni pase kwenda seke Utapitu kumenzuso Itakazakaka Andolo nyapa Muzalana nyuyana Mukongo kyoko Utapafu Kamina uma Utambalumba mutantoya Kamina sola Muzalana Muzalana Muda puto mukongo kyoko Mamantu Itika mana Kaya misiba sumayaya Kamina moya songo Yaya kikwa
Tabuka ngoma utawafunzu zilo ya muda kama toro ingenier loso Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo matondo mingi soro pena en tout cas na bandeko na biso banso oyo en tout cas bazali soro pena na mboka ya Australie en tout cas matondo mingi na bino banso na ndenge bolandaka vraiment Congo bololo en tout cas bama batata bandeko ezali wabino mbuta bopeli bobala elingi koloba malamu koloba toye lelo na tongo ya lelo bama batata bandeko pamba te lelo ezali mokolo mwa mposo mokolo mwa zomi na mitano sanza zomi na mibale mobu ya koto mibale na zomi na mwambi tokomi bongo na ngonga libwa na miniti zomi na motoba awa na kati na studio na bino studio na biso ya Congo bololo epa wapi en tout cas tokei solo pena komata na ngomba kaila bama batata bandeko na motane ya sainteté bama batata bandeko esika wapi en tout cas babena Congo bayambaki solo pena en tout cas kodi ya moyo oyo ezali solo pena en tout cas mibeko ya kotambwisa lisanga ya timati bama batata bandeko. Alors, Talabiswana Tokei na ngomba wana kaila pona kokenda ko recevoir en tout cas cette bénédiction. Alors, bama batata bandeko toye na tongo ya lelo na ngena loba toye na tongo ya lelo pona ete tokoka ko s'informer. To s'informer parce que bino boko informer ngai ngape na ko informer bino bama batata bandeko parce que ngape na zwaka ba information et pas na bino botindela kanga yango à travers en tout cas WhatsApp en tout cas yango en tout cas et permettre kaite na kwa kozwa solo en tout cas ba message ba information on a ko pesa pe ko analyser yango bama batata bandeko en tout cas to pesi soro pena matondo mingi na tuma mase oyo soro pena salaki mosala makasi ya ko récupérer en tout cas ba vidéo à les grands maîtres fumanda semi oyo pa wapi en tout cas ba mindele ba kamataki ba longolaki yango na kati na réseaux sociaux ba ma batata bandeko pona été en tout cas mai oyo les grands maîtres fumanda semi aza kopesa po ete ekoka kokomela bandeko na biso te kasi plutôt tala les vaillants combattants tout Mamase a tout fait pour récupérer toutes ces vidéos et les remettre encore en ligne. Et voilà, c'est pour cette raison je remercie sincèrement de mon cœur tout Mamase de ce travail héroïque qu'il a fait en remettant encore une fois de plus toutes les vidéos de Nkaka, des vidéos de Fumu Mwanda Semi. Encore une fois de plus, en tout cas, sur l'internet, sur le net. Et merci beaucoup, en tout cas, une fois de plus, tout Mamase. Voilà, maman, batata bandeko bana lisanga timati. Wanezaki remerciement, otoko pesa solo pena en tout cas dans les grands combattants, tout Mamase, maman, batata bandeko. Voilà, un homme motivé, vraiment, en tout cas, il mérite notre félicitation, il mérite notre bénédiction, il mérite notre encouragement. Et motoyon surtout à côté de ma pona pour combattre en tout cas tout Mamase. Alors donc à ce moment-là, il n'est pas normal, il n'est pas normal, il n'est pas normal. Vraiment un homme normal doit nécessairement donner que des bénédictions à tout Mamase de ce travail en tout cas qu'il est en train de faire. Un travail héroïque que aucun Congolais n'a jamais fait ça. Voilà. Maman batata bandeko bana lisanga antimati zamba yebi kosala musana ye il a fallu choisir quelqu'un de loin en Martinique pour qu'il puisse faire ce travail sinon on allait être vraiment dépouillé de l'information du grand maître Fumu Mwanda Semi. Voilà maman batata bandeko bana lisanga antimati lelo tukosolani tukoza mokuse bien sûr maman batata bandeko parce que tozana Congo die to awali liboso na mesa et par en tout cas les grands maîtres Fumu Semi s'adresser na moto babengi soro pena matezolo toko kota na analyse na Congo dieto wana bama batata bando yango nde toko soro pena na tongo ya onde na ko informer bino na tongo ya lelo. Alors voto le kakuna na Congo dieto 33 34
tokokenda nano toujours na information pe na mobilisation bama batata bandeko. Information tokopesa bino lelo ezali nini? Tozokenda na zongolo ya suka bama batata bandeko. Monano ya suka. On dirait que masu yango ezokenda na kosema na libongo bama batata bandeko tozali komona. Est-ce que masu yango ezokenda kosema na libongo? Eza kokenda kosema na libongo na ndenge ya esengo ete bato bakita babima na mokili na esengo bayambama na bandeko oyo bango batikaki bango na kati na mboka, ou bien ezali masuwa oyo eza komema nde bato na bilelo likolo ya nini? Likolo ya mato emangbongi na biso bama batata bandeko. Yango wana le grand maître Fomandase malobaka qui vivra verra. Oyo akozala na bomoi akomona. Voilà bama batata bandeko. C'est comme si tozokenda na lolenge wana. C'est comme si. Alors bama batata bandeko, lelo tokoyebisa bino nini? Tokoyebisa bino tout simplement l'information tokopesa bino ezali ke ba machine à voler, ba machine à voter, ba machine ya moyibi oyo ya maponami ya lokuta ndanga za koorganize. Bama batata bandeko, machine oyo nanga kendaki na Corée pona kokenda kozwa yango pona ete apesa na baimboka ba voter. Et pourtant le grand maître Fomandase malobaki kuta vota ko toko voter te. Alobaki ke mapona mezali te na kati ya République démocratique du Congo parce que le 5e président aza te. Mais tozo loba, on dirait que tozo loba te. Machine à voter ou pas machine à voter, papier ou pas papier, mapona mezali te parce que Hippolyte Kanambe azali prêté pona ko quitter pouvoir. Hippolyte Kanambe ye moko pe atelema kalobi ete akolongwa na bokonzi kaka na lisasi na moto. Bongo siko moto ayebisi bino ke ya kolongwa na bokonzi kaka na lisasi na moto. Bongo siko organiser isusu maponami oyo epape ya kokenda pacifiquement. Ah mais sont sérieux quand même la race bantou. Hein? Moi minorité tout ce quoi ko tromper bino na kati ya mboka ndenge wana te. Bama batata bandeko. Donc maponami ezali te les grands maîtres, les grands visionnaires asa monaki déjà na liboso. Akotaki déjà na motema Hippolyte Kanambe ayebi déjà makanisi na ye. Alors le grand maître atelemi alobi tala moto yo akoorganize maponami te pe akokenda na maponami te parce que maponami eza na kati ya mboka te, intention na ezali boye. Asemboli bino, abwakeli bino yango na mpwasa, alobi ete moto wana akokenda kaka na soulèvement populaire. Et yango wana azalaki initiateur ya soulèvement populaire le 7 août bama batata bandeko. Et voilà, les opposants acquis à l'occupation, bango batelemi IDPS et l'Rassemblement, bango batelemi balobi journée ville morte. Biso tolingi ko se débarrasser na ba occupant yote, toza ko se retrouver na kati occupation oyo parce que tozo sala opposition ya mascarade. Comme ça tozo lia mwa mbongo, ba opesa biso mwa mbongo, tozo somba mituka, tozo sala ba voyage na ba avion pamba pamba. Alors comme ça yo lingo bengela biso moto yo, ngo bengela biso occupation, biso tolingi tovana na occupation parce que toza ko se retrouver. Et voilà, yango le mona bango ba telema ke babi, ba congolais bo bimate, journée vers ville morte, c'est ça mokola ko kufa to fanda, toza ko se retrouver na occupation. Et c'est pour cette raison, les voyants makesa mabundu dia Congo, oh là là, bango ba telemi. Alors aucun Congolais alandi bango. Et voilà, ndenge tokei sikoyo. Na makere pas. Makere pas mama tata bato. Alors les grands maîtres atema sur l'obité, ma pona mezalité. Alors, les opposants des mascarades qui à l'occupation, bango wana bakei, baleba sa la campagne. Na moment ngana za webisa bino mama tata bandiko, moko na bango oyo azako kenda na maponami et pas puis bolingi koyoka les sages ya race bantute, bakomi ko benga mwana mpoko. Bakomi ko diaboliser ye parce que oui, on dit quand on acquise un chien de Ngobalobaka, hein, quand on veut tuer un chien, quand on veut noyer un chien, je veux dire, on l'acquise de race. Cela veut dire que bakei bakomi pembeni ya ko se débarrasser na moko na bango o ya opposant, alors nani failo. Yango mona ki mende o ya zali soro en tout cas
assassin criminel, ancien terroriste, ou azali à Koliti Hippolyte Kanambe, yango na mona tellement ki na conférence de presse na ye, pona ko accuser donc Fayulu de sourire Mpoko. Alors, ce que balo bengi moto azali Mpoko, ça veut dire que bangi va se débarrasser na. Donc voilà, baza ko comploter pona ko assassiner Fayulu parce que a comme on dirait ko échapper na contrôle na bango. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati situation tozo kenda nango yango wana. Situation tozo kenda nango yango wana, tozo kenda malembe maswe ko akosema na libongo. Alors, est-ce que kosema na libongo ndenge na uti kolobawa na violence? Ah ben oui, eko kenda kana lorengi wana batata bandeko. Parce que le Seigneur Kimbangu avait déjà prédit deuxième indépendance. Première indépendance ezalaki nango malamu. Kasi deuxième ezalande pénible. Prophétie zawana, tozo mona te. Tozo yo kontere tozo yo kate. Ah, tika biso makambo wana. Kimbangu ye nani? Kimbangu ye nani? Qui vivra verra. Les grands maîtres Fumu Manda se masakoloba. Donc voilà bama batata bandeko bana isanga timati. Pourquoi bazikisi machine? Machine bazikisi yango na ba élément terroriste Hippolyte Kanambe na organisation terroriste na bango babengi ANER oyo ezali na top ya Kalunda Motob alias Kalev mwana ya Katanga mwana ya Katakata bama tata bandeko. Donc voilà bakei batumbi machine po bazwa prétexte ete non écoutez maponami ekozala te parce que ba machine batumbi mais biso toyebi déjà que les grands maîtres Fumanda se masa ebisaki biso déjà que maponami ezali te pe toko voter te mais bon kena osaba ba manœuvre ko tumbaka machine po bozwa bouc émissaire ke Fayulu moto a excité bato na la haine ya ko tumba machine ok bino moko bosali complot ya ko tumba machine tana ebisa bino complot na bango ba tata bande na 22 heures à la veille, non pas ya machine kotumba, moto moko babengi Kikaya atindi a tweeté. A tweeté que non, machine eziki, ba tumbi machine, ba incendier machine, na 22 heures. Hein? Et pourtant, incendie salemi na 2 heures du matin. Mais bota la bino moko. En tout cas, ces gens-là sont des véritables assassins. Voilà, bama batata bandeko. Ces gens-là, tous allez obligés, n'est-ce pas, yako benga na bango. Il faut tout benga na bango. Parce que c'est la force du mal. Nous sommes devant une force du mal. Il faut les éradiquer. Tolobi bien, ko éradiquer bango. Kolongola bango na kati ya mboka. Voilà, na 22 heures, Kika yatindi a tweeté à l'obi que non, machine à voter, machine à voler, ba incendier yango, eziki, et pourtant l'incendie est salé à 2 heures du matin. Voilà la confusion totale. Parce que, les alliés plan na bango basila ki ko organiser, pour être ba tumba machine yango, alors Kikaya, avec ça l'erreur, yango ya ko tweeter na 22 heures. Lui croyait que to komi 4 heures du matin. Voilà le kouta na bango ebimina poisa bama batata bando. Voilà, c'est l'organisation terroriste Yaner ya Kalunda Motob alias Kalev qui a organisé, n'est-ce pas, donc l'incendie ya machine à voler na bango. Parce que zali na plan na bango. Plan na bango ezali que Hippolyte Kanamba kendete, batie Chadari tout simplement pour endormir bande konabiso, basala ki yango tout en croyant que bon voilà, BDM a go suivre bango na aventure wana. Rien du tout bama batata bandeko. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati. BDM est tellement lobby, biso tozali ka na option moko. BDM c'est-à-dire bundu de Amayala où ezali un parti politique divin, il y a les grands maîtres Fumanda semi bama batata bandeko, bebi toko voter te, toko kena mapona mi wana te, toko bengana nde bato parler soulèvement populaire. Voilà. Ba Congolais ba bwena bango soulèvement populaire. Ba préféré na bango ba kena ko accompagner mapona mi ya mascarade bama tata bando. Tous les combattants au batelema ki pona koloba ki non soulèvement populaire tara bango na ba komi derrière Fayulu, ba komi derrière Chilombo,
Kamero Torowe qui a c'était un Burundais, tout petit Burundais, Sengeli, a qui a politique dans Bokanaye, alors bah commissaire congolais, bah ma batata bandeko. Mais quel genre de peuple dans ces pays-là? Alors, voilà, bah batata bandeko, bah na isangatimati, information toko kope sabino, yangwana bah ma batata bandeko. Mais kasi biso tokolo ba boy. Loko la médiocrité leki trop, parce que kimbambala oyo ba belge basala, et sangisa biso esika moko. Yango ezo sala ke non, médiocrité tonda na kati ya mboka. Mais la seule solution, ezali bato na bato baki mano na ndako na bango. Bakendo ko lakisa non le meilleur na bango ba ma batata bandeko. Bato na bato baki manano na ndako na bango. Bakendo ko lakisa le meilleur na bango na kati ya ndako na bango. Yango, en tout cas, toza koloba na bandeko na biso ba be na Congo. La libération ya kachopa ya kati eza na maboko na bino bobosana yango te bomikosana te eza na maboko ya baluba te ya bangala te ya baswahili te eza na maboko na bino. Le grand maître Fumumanda Nsemi n'a jamais cessé de le dire alobaka yango tango iso que nous ne ferons rien tokosala eloko te. Alors na yango esengeli bino bozwa le devant bolanda malako oyo le grand maître Fumumanda Nsemi aza kopesa po ete elata bino de façon que libération ya mboka ekwa kotelema. Mais bino bozola la pongi bama tata bando. Aidez-nous à nous chasser ya ko benga na biso ba mingisila tozonga na mboka na biso po tokende otonga yango bama tata bando. Et nous serions reconnaissants envers vous. Bien sûr, dans un premier temps, et cause à la douleur. Mais tant que tu vas réaliser, ah, bande konabiso basungagi biso, ils nous ont chassés. Aidez-nous, toi porte biso surtout, la race bantou, to bengana ba kuya kuya. Ba kuya kuya zali ba tuti Rwandais, Ougandais, Tanzaniens, o ba yeko baby sambo kanabiso ba kuya kuya. Ces kuya kuya doivent rentrer chez eux. Ils ont leur terre. Maman tata bande ko bana lisanga timati. Hein? Oh, la race bantou, izola akapongi. Alors, babena Congo, bazola la pongi. Bakoti na mokanda bapa ya Biblia. Bakomi na bangonde côté ya bato makamba lokuta. Bala isa bandeko na biso pongi po batere mate ba se libérer te. Bama batata bandeko. Non, aidez-nous. Bosunga biso. Bo bwaka biso po tozonga na ma bele bakoko na biso bama batata bandeko. Voilà. Bama batata bandeko. Mbela toko kopesa na bandeko. Parce que boy toko son sortir jamais. Voilà. Tikana otokenda na Congo dieto bama batata bandeko bana lisanga timati parce que les autres ende to lobela likambo etali Congo dieto wana ezalaki moi mobilisation to ko pesa bino bama batata bandeko bana lisanga timati. Tokenda na Congo dieto. Ah et par rapport le grand maître Fumumanda Nsemi alobi likambo etali matezoro bama batata bandeko bana lisanga timati. Toyoka nano maye oyo le grand maître Fumumanda Nsemi alobi na tinaya matezoro bama batata bandeko bongo toko meka ko analyser yango ensemble bama batata bandeko po toyeba nini oyo matezoro azali kosala ma batata bandeko. Kasi bama batata bandeko liboso ke tokenda kuna en tout cas nakosenga na bino toyoka nano loyembo oyo bama batata bandeko avant que tokota na likambo etali matezoro tolanda. Okindoki kasolanya mwananga nikoluosi nikatina kumatari moswali na moflepewo tamusola nzonzi mufopela mapasi zimolanga kamu ngoluka sopi otufuti difutu wa busengi Okindoki kasolanya mwananga nikoluosi nikatina kumatari moswali na moflepewo
Kamusola nzonzi mufopela mapasi zimolanga kamu. Muluka sopi utufuti difutu wa busengi. Omeso mazundu Tokoko sobanga poka ntitima Sobanga kwandi Muyimbo mutu kangalilongo Mwana wa fyoti Walembana wodya kambangete Bodya ngitu kulwe Okimono kaka Yimbo kibota ho Kasadidi mufunda longi Gama lendeleko Silwa zikwa bamoyo Mumafongo mawe tradisi nyalo yalo lotatu Mavovela nitunza moja zane mwana nzemi Kabakanga makela fonzo handi evila mamumleso Mama soda yovule numbangi mama dada Mumafongo mawe tradisi nyalo yalo lotatu Mavovela nitunza moja zane mwana nzemi Kabakanga makela fonzo handi evila mamumleso Mama soda yovule numbangi mama dada Kwa mahembo kipenzi Tokoko sobanga poka ntitima Sobanga kwandi Muyimbo mutu kangalilongo Mwana fyoti he Walembana wodya kambangete Bodya ngitu kulwe Wakimono kaka Yimbo kibota Kasadidi mufunda longi Gama lendeleko Silwa zikwa bamoyo Kudu jambongo Tikalanga yeke nzandi wa wantama Kasadila Mosi mumikengi lyane mwana nzemi Muleka kaka mbele ya imba efo suba kibota Mafwiri mfutu vyazi vitatu kwa luyalu Kudu jambongo Tikalanga yeke nzandi wa wantama Kasadila Mosi mumikengi lyane mwana nzemi Muleka kaka mbele ya imba efo suba kibota Mafwiri mfutu vyazi vitatu kwa luyalu Kwange makutunza u Tokoko sobanga poka ntitima Sobanga kwandi Muyimbo mutu kangalilongo Mwana wa fyoti Walembana wodya kambangete Bodya ngitu kulwe Wakimono kaka Yimbo kibota he Kasadidi mufunda longi Gama lendeleko Silwa zikwa bamoyo Mongo zame sansa koti sabana sikulu bya mote Wamelika France yesu da pelika monongo kangangu Obana nungi salu fonu lwa muja oye mbuluka sobi Usaku mono lwa melo na tatu kanteke mubau Mongo zame sansa koti sabana sikulu bya mote Wamelika France yesu da pelika monongo kangangu Obana nungi salu fonu lwa muja oye mbuluka sobi Usaku mono lwa melo na tatu kanteke mubau Swama ngakila hukumone kese Kewa Swama ngakila hukusolele Kewa Omeso mazundu Sobanga poka ntitima Sobanga mana ye Mutu kangalilongo Mwana fyoti he Walembana wodya kambangete Bodya ngitu Okimono kaka Yimbo kibota he Kasadidi mufunda longi Gama lendeleko Waya kalekoko Mukongo dyampa Silwa zikwa bamoyo Mame Silwa zikwa bamoyo Soba fese Silwa zikwa bamoyo Matebo masana Silwa zikwa bamoyo
Matondo mingi. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, boyoki loyembo wana bama batata bandeko. Bandeko na biso balobaki Congo, bayoki yango. Alors, esengeli tozwa leçon. Mais, to tirer leçon, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Pourquoi la libération de la race noire se repose et pas bandeko na biso, babena Congo? Car ils sont toujours les premiers à trahir, bama batata bandeko. L'esprit de trahison, ils ont toujours et pas la bango bama batata bandeko. Esprit de trahison. Kobanda, ya kipavita. Ti kokoma na mbuluski mbango, ti kokoma suko na fumanda ansi. Les retards de l'Afrique centrale, ce sont ces Bénin Congo qui sont responsables aussi. La libération, il y a race noire, il y a Afrique centrale, déjà toujours, et pas la bango. Et bango kaka bazali toujours bato bazali ko baby sabama batata bandeko. Il y a trahison. Koluka, ko maintenir l'occupation, c'est toujours bango bato bazali ko pesa toujours poids. Bazo pesa toujours beki. Alors, nous sommes obligés de combattre ces mal. Nous sommes obligés de combattre ces vices. Afin que l'Afrique centrale ait décollé pour que l'Afrique, Kachop en général, ait décollé aussi. Donc, on en a pitié, n'a pas traître, Zembouane Zakoloba. Likolo ya moto babengi matezolo. Alemeni kolia mwana muke kuna na Mongolovala. Aluozi. Alors, ya kanisa kolia mukulu wa moyo. Bama batata bandeko. Ces petits sorciers de Branham, des sectes Branham. Bama batata bandeko, nous ne pouvons pas avoir pitié de l'eau. Bama batata bandeko. n'est pas arabe. Les Bénacons ont le codi de Amoyo. Quand on a quatre races noire mobimba mama tata bandeko. Mais essayez quoi appliquer codi de Amoyo. Vous attendez quoi? Que le grand maître Fumomanda Sem a comme président, bon toi quoi appliquer codi de Amoyo. Codi de Amoyo c'est pesa mama tata bandeko. Pambate, il lui très atambola kaka na libulu na yeba mama tata bandeko bakunda ka vivant na kati na zando bozo bwaka mabele koka boye binzembo wana. Alors mama tata bandeko, pourquoi avoir pitié de ces pareilles personnes? Ba circuler librement na kati ya Congo central pe ba sala ka meeting bovandi na kati ya sale boyo kakaye. Mais vous êtes des criminels. Vous les Bénacons. Lorsque vous tolérez l'intolérable, c'est des criminels. Écoutez, Boyoka, Ndenge le grand maître Fumanda Semi a commis pour la Matezolo. Congo dit au 33-34. C'est connu de tout le monde que Fumanda Semi est le grand zonzi qui a toujours défendu la cause de la communauté Congo. Et que c'est le seul Fumanda Semi Oyo a défendu en tout cas cause likambo yaba bena Congo. Ya communauté Congo. Ya bana ba Congo. Tandis que Matezolo c'est le Yuda Lacarios Iscariote. Yuda Iscariote. Qui a trahi son maître. En effet, la guerre qui a détruit le palais royal de Nemanda Semi à ma campagne a eu lieu à cause du mensonge de Matezolo auprès des autorités gouvernementales qui, trompées par ces mensonges, et les a induits en erreur par sa démagogie.
le grand maître Fumanda Semalobi. Il est le défenseur de la communauté Congo. Et pas seulement que de la communauté Congo. Il s'est limité là. Oh, le grand maître Fumanda Semalobi. Il est le défenseur de l'union des Timati et de la race noire mondiale. Mais tandis que Matezolo, ou azali Moyuda, ou ateka Mokonzi Abayuda, en tout cas, Yende Moto Ataï, le grand maître Fumanda. Pambate bitumba oyo bomonaki na palais royal. Bitumba oyo bomonaki na palais royal. Et pas Fumanda Nsemi. Na ma campagne. Et salemaki à cause yanani ya lokuta ya Matezolo. Et pas ya ba okipa wana. Bato baye ko okipe biso. Baza ko konza biso ba ma batata bandeko. Pambate Matezolo akende ko buka lokuta. Et pas na bango. Po azwaka mosolo. Bama tata bandeko po ba éliminer biso un sage bantou na ba démagogie na yeba tata bandeko. Vous savez une personne na lutu na yebisa bino mettre reprise moto moko abikisaka mokili mobimba. Espoir ya mokili mobimba ezalaka et pas moto moko na ko pesa bino exemple. Ba exemple ezebele. Hein? Mandela espoir ya basida africain nyonso ezalaki na moto na bango. Et c'est lui qui a libéré la race noire. Na kati ya Afrique du Sud. La ségrégation raciale na bango. Bama batata bandeko. Fumu Kimbango a libéré toute une race noire. Ba indépendance autozoa ezali pona Fumu Kimbango. Martin Luther King na Amérique. C'est lui qui a libéré la race noire, bien que la libération n'est pas encore totale. Mais il a lutté pour la libération de la race noire qu'on a na katina Amérique. Tolbi motomoko a libéré bato. Mais kena na Chine, Mao Tse-tung a libéré les Chinois. Na maboko ya ma japonais. Une seule personne peut libérer toute une communauté, toute une race. Mais à cause ya lokuta ya Matezolo, na moyibi na ye, na kindoki na ye, Matezolo c'était un sorcier, il a voulu manger l'enfant à l'ouozi. Na mongo kuna na mongolo val. Matezolo. Un petit sorcier à Branham. Alors donc, à cause d'une seule personne, Aluka, à kotisa, mboka, ba communauté mobimba, na libulu. Parce que l'espoir, il y a race noire, espoir, il y a race bantou, et zana, mokongo ya fumu mwanda semi. Bon, yo baza ko diaboliser les grands maîtres de formation parce que ba yebite baza ba ignorant. Bango bazo kanisa ba opposant à mascarade oyo baza ko landaka wana, ba kanisa espoir ya libération na bango ekoze pa na bango. Ba koya ko comprendre ngo na sim. Nous comprenons leur ignorance. Mais kasi ignorance ezo comme abeza liwa. Alors donc, à cause d'un petit garçon aux yeux comme un cadavre. Alors donc, à kokot ça, toute une communauté na libulu bama batata bando. Bongo to fandi totalaka bango bama batata bando. Alors biso, avec nos petits moyens de bord, nous allons l'attaquer et nous l'attaquerons. Donc il ne commence pas à epser à l'obi mais wataka ka mutuana mais mutuana a réagi sakatin. Il est aïe bien bien. Le jour où il osera réagir, c'est là que je passerai à la vitesse supérieure pour les décimer une fois pour toutes. C'est un vilain garçon. Donc voilà, Bama Batata Bandeko. Bandeko Nabiso Abena Congo.
baza kofanda bayokaka moto wana circulaka tranquillement na kati ya mabeye na bango. Alors nous posons la question, est-ce que trahison wana ekotati na makila ya babe na Congo nyonso ou bien ndenge ni bama watata bando? Voilà, à cause ya lokuta ya Matezolo akei ko trahir moto asali ye bama watata bando. Heureusement que le grand maître Fumwanda Semi est grand parce qu'il est soutenu par le monde spirituel. Il est sorti vivant. Na Makala. C'est encore à cause de Matezolo que l'armée a mené la guerre à Bosenge, où Longia Congo est en train de construire une salle de fête. Toujours y est Matezolo. A qui toujours qu'on trahit. Pona ko mema bitumba na Bosenge pa wapi le grand maître Fumwanda Semi abandaki kotonga salle ya conférence pona koteya la race bantou pona ko préparer ba futur politicien asika wana tata bando. Salle ya fête ya ba célébration na kamwe tali bonzambe na biso bakoko na biso wana tata bando. Hier, Matezolo a sillonné beaucoup de territoires du Congo central où il a raconté au Bas-Congo de cesser de compter sur Fumwanda Semi car il a déjà été tué. Désormais, comptez sur moi qui devient le leader du peuple Congo. Matezolo a sillonné, voyez bien, très bien, vous avez toutes les informations. Kotambolaka na Congo central mobimba, kosalaka campagne ya maponami ya lokuta, bama tata bandeko, kodi dia moye lobike, mopaya koyi kosimba politiki te. Mais botala Matezolo aza ko sillonner Congo central mobimba pona ko soutenir bapaya ba konza bino. Est-ce que ennemi na bino te? Une telle personne bofanda pe boyoka ye. Mais bokolanda na banzete na mabanga. Bongo bino maboko na bino esimbaka mabanga te babe na Congo kuna na Congo central. Maboko na bino esimbaka kaka kwanga ya 7 jours. Bofinaka boye pona kolia na mondo kotonsa libumu. Maboko esenga esimba mabanga pona ko frapper ba traître. Je n'ai jamais entendu tous les traîtres au Batraïsa les envoyer en Zambia pour Tulendo na kati na mabele abino babe na Congo, bolanda bango na mabanga rien. Mais pour que va vite toyokate. Oh balaba le reste balanda ki bango na banga toujours ka histoire mais toyoka ne sika babe na Congo balanda ba traître oyo ba bomisa ya ki pa vite te. Ba traître oyo ba bomisa Fumukimbango o ba sala ke Fumukimbango kangama. Toyoka te esika oyo babe na Congo basimba banzete mabanga po balanda bango rien. Et voilà aujourd'hui la même chose. Traître aza komona na miso pasa Matezolo aza ko sillonner na Congo central alebi ke non Fumwanda Semi babomaye bo compter sur ngai nga naza leader na bino ya sikoyo. Mais ou eza ko cracher na mémoire na bino bamata. Ou eza ko cracher na bilongi na bino aza ko cracher na bilongi na bino bofandi pe bozoyoka. Mais botinde la biso ye kuna na mongala. Botinde la biso ye na mongala. Tout tient na motalaka. Comme ça, tu peux se bamboa bali ya eba mawata te wande ko banalisa nga timati. Botinde la biso ye na mongala. Non, parce que vous avez freiné libération en Afrique à cause de la trahison na bino. Vous avez commis comme ça le kola cadet. Hein? Ok. Vous êtes les aînés de la race bantou. Tandis que vous avez se comporter comme cadet. Ayez le courage que le Fumwanda Semi a. Le Fumwanda Semi tant azako vibrer. Vous sentez la vibration. Mais pourquoi vous avez la vibration à rater? Ou quand Moutazolo ba, le coup la Moutalemba, le coup à Malemba. Vous savez, oyebi. Non! Le temps que vous allez voir Malemba zate, balandaka, ba reflétaka image un leader. Quand un leader parle avec vibration, et c'est qu'il faut suivre cette vibration. Il y a Fumwanda Semi.
Talaba tout maman. Et regardez tout maman, c'est quand il parle, quand il écrit, quand il combat avec vibration, parce que il a reçu la vibration de grand maître Fumumanda Nsemi. Tout bateau yon so balandaka un leader ba refretaka vibration wana ya leader wana. Soki leader alemba, okomona pe bateau balandaka ye balemba pe. Mais soki leader aza makasi na nguya, bateau balandaka ye balandi pe nguya wana ba mama tata bandeko. Botala bateau lokola ba Laurent Gbagbo. Hein? Tanga azali na Côte d'Ivoire aza ko vibrer, mais botala akoliti na ye. Gegoudé. Hein? O aza akoliti na ye. Azo vibrer. Parce que c'est ça. Vous avez dans une communauté un leader fort, dynamique, ou azo vibrer, et toute la communauté a vibré, maman, tata bandeko. Et ça, c'est que un leader fort, azo vibrer, binobo communauté lemba. Mais ça ne voit pas comment on peut se libérer avec une communauté lemba, le quoi, lemba. Maman, tata bandeko. Voilà. Matezolo na mboka barabe. Ako circuler vraiment denga za ko circuler, on peut contenir ba propos yote que no bo compter sur un traître. Est-ce qu'on compte sur un traître? Aza un traître, aza leader na bino. Mais quel courage est cet homme-là, na mama tata. Quel courage! Au courage en dengue nino. Et puis bofandi bozo yo kamoto ane wana zo tenir bino ba propos comme ça. Non, ba mama tata bandeko. Bato bakoto sabiso te ata mukete ba mama tata bandeko balisanga timati. Voilà, alobi, ba compter Syrie. Yazali leader ya sika ya Congo central. Oza ko finga bino ba mama tata bandeko. Quelqu'un qui n'a même pas le charisme. Ah, en tout cas. Mais, aujourd'hui, pour se faire élire député de Luozi, au Congo central, Matezolo cherche à embobiner les Manianga en particulier et les Bakongo en général en leur racontant qu'il est le bien-aimé de Nemwanda Nsemi. A trahi, Azako s'est proclamé leader, et puis voilà, alobi que non, faut Nemwanda Nsemi babomaye, pour y a comme commandé remplaçant, il y a Nemwanda Nsemi. Et puis, azo epsana ba Congo, azo craché sous pas ba Congo, alobi que non, il azali une personne aimée, il y a Nemwanda Nsemi. Pour nini, ba Congo bazo sympathie, na ye ba mama tata bandeko. Non, boza la naïveté, mes chers frères. Ngana zo la musabino wakati ya Congo bololo. Je suis votre frère de la race bantou. Bolo bateka awana za mongala. Je suis votre frère de la race bantou. Pasi nabino, pasi na biso. Esengo nabino, esengo na biso. Donc voilà, esengeli to travailler ensemble. Bama tata bandeko. Bolanda ba pasteur charlatan te oyo ba lobaki na kati na média, na kati ya réseaux sociaux, tout en dénigrant Congo bololo en disant que non, ce sont les enfants des diables. D'ailleurs, c'est un pasteur. Il connaît rien à Bukongo. Et c'est un côté à Bukongo. Poyer ba zouangouya, donc force spirituelle. Ndi akoye ba valeur. Ya race bantu ba mama tata banda. Voilà, ba mama tata banda ko bana lisanga timati. Matezoro, hein, pour se faire élire. Na kati ya nini, aza ko ambominer bande ko na biso ya Congo central, na ko rakontaka makamba lokuta que non yazali enfant aimé ya Fumwanda Nsemi. Enfant aimé ya Fumwanda Nsemi. Na bosani ke Fumwanda Nsemi a maudit ça y est, il est maudit. Quand tout Mwanzambe maudit une personne, mais c'est fini, il est fini comme il est là. Fumukimbanga maudit ça, soda ya botolo ka njombo. Sukana ezalaki ndengeni. Biloko nyonso akolia ka solo njombo. Ali ya solo njombo. Attention! Lorsque vous êtes maudit par tout Mwanzambe, attention! Génération na yo ekosuka ka ndengwana. Mais Matezolo c'était maudit par
ntumwa na nzambe. Mais soki bolandi ye, bino to bokolanda ye, bokombi ba maudit. Mais lorsque vous recevez la bénédiction de tout mon ensemble, vous êtes toujours des bénis de génération en génération. Alors, et sengeli bande ko na biso ba bena Congo, ba ke bana isika wana ba tata bande ko na isanga timati. En vérité, les deux personnes qui cherchent la mort de Nemanda Nsemi, c'est Matezoro et son ami Dionkusu Ingeta Ibobo. Et sengeli boko akoyeba na kati ya Congo central ete batomi bale kaka oyo bazo travailler na ba occupation pona koluka liwa ya fumu Nemanda Nsemi ezali Matezoro na oyo babengi mélange oyo ya tuti na bibala na bino ya Congo oyo babengi Diokusu. Oui, kusu kaka c'est perroquet, non? Kusu, perroquet, tchakou. Hein? Ce sont ces deux individus-là. On vous donne l'indice. Et c'est l'application ya Kodi Diamoyo et pas Batouana. Kodi Diamoyo. Traite. Na wenze na zando. Kokunda ye vivant. Bama watata bandiko bana isangaji. Batoumi bana wana kuko sionete. Deux personnes. Ba sionné sur milliers de ya communauté bena Congo. Pona ko cracher na bilongi na bino. Mais non. Sont sérieux. Bakoto sabino de ba respecter bino comment. Bokepe bo vani na salle. Bozoyo kaye pa zoloba. Asimi micro. Mais tala na Irak awa na Irak. Tango Saddam Hussein azalaki. Hein? Bango bayebi ke Bush moto asalaki ke ba détruire mboka na bango. Tango Bush akendaki kuna. Journaliste a eu le courage. Ya kotelema sapato pia. Yo koloba nina. Journaliste a telemi ko bamba Bush sapato. Ozomona bandeko na biso komate kisu bandeko na biso misusu ya race ya mokilo ndenge bazana courage. Hein? Bush a fêté. Azalaki humilié. Hein? Est-ce que Bush atia isusu makolo kuna? Atia makolo te. Kima libera. Tina ndenga longwa bokonzi. Les autres nous donnent l'exemple. Mais toujours landa kakate ba ma tata bana. Comment bande ko na biso ba bena Congo baza même na sympathie pa ya moto wana ya traître wana ba bengi Matezoro na ba Diokusu wana. Oh, ce sont des personnes ya ko kamola ba ma tata bana. Voilà, ba ma tata bana ko bana lisanga timati on ezaki le message Congo diète oh le grand maître a commis on a français penali ki Congo bama batata bandeko bana lisanga antimati. Voilà. Donc voilà bama batata bandeko bana lisanga antimati. Na s'adresser mingi lelo na babena Congo parce que l'espoir de la libération est allé par la bango. Faut tozala ka vraiment donc na courage de le dire. Soki moninga leki yo ndimaye. Hein? Moninga soka leki yo ndimaye. Eko coûte yo rien. Hein? Vous êtes dans une famille, un frère est très éveillé, que bino musus, et c'est un bon dima. Natango wana, boko récupérer maye oyo yaza ko pesa bino po ete esunga bino pour que bino pebo se relancer. Hein? Oui, nous savons très bien que ce n'est pas tous les Benakongo Bazali éveillés, Bazola la Pongi. Nous savons très bien que ce n'est pas tous les Benakongo qui sont les traîtres. Mais c'est un kombo la traître wana. Parce que Bazo zongi sa katsopa ya kati sima. Tokobi na ere ya verso de dire la vérité. Hein? Et on le dit la vérité à nos frères. D'aider nos frères à se libérer. Dès qu'ils se libèrent na mauvaise pratique, et qu'on peut ça a été, et là on est kota na kati na biso peto koka ko se libérer. Parce que bazan na mauvaise pratique.
tala bankusu baza koteya makambo bazotanga kombo afumu kimbangu na misala ya mabe parce que fumu kimbangu alobaki bokoyeba bato wana na misala na bango. Voilà, baza koluka ba maintenir, kusu cherche à maintenir l'occupation na kati ya mboka. Et puis azotanga kombo afumu kimbangu. Ba mata tabato. Tala ba mosusu. Tolobi ke mopaya monene na kati ya mboka wana ezali Biblia. Esenge so to se débarrasser nango. Okomona bandeko na biso wana bango basimbi kaka yango po balalisa bandeko na biso pongi to tikala kaka na mopaya wana tozala kaka chosifie. Bayena instrument ya malamu bundu dia Congo po etombola biso po tozela boyei ya Kwatulonde et Kwatulonde tuza sur le terrain, hein? Tozozela ba action na yebanda alors baza kolanda te baza koyoka te bama batata bana. Tala ba media na kati ya pumikila poto. Okoyoka bango te bazo relier les messages à les grands maîtres fumana sen. Congo die to apambo bazo batanga ngona ni na bango rien. Ignore baza ko ignore. Et si ko boza ko ignore nde esika libération ezako ya. Et si ko bozo tie espoir na ba politika yero oko bazali akina na cause occupation. Espoir na bine ko salampe. Bama tata bande ko bana lisanga atimati. Réveillez-vous. Tala omona ba msusu bazana kilo pona ko partager Congo bololo parce que azolo bakai kamba fumanda se. Pona bango komba fumanda se na matu esalaka pasi. Po ba mese na médiocrité. Et si en vérité ezali balingi koyoka vérité te. Boko olingo lingate boko yoka vérité wana. Congo bololo. Okomela okokangolama. Congo bololo. Eza bololo na komela kase kubikisa yo baba batata bandeko parce que mayo le grand maître fondation malobaka eza bololo ya komela kasi malembe okokangolama. Okokangolama. Tokolemba te aussi longtemps que tozana bon moi. Tokolemba te aussi longtemps que tozana nguya. Tokoloba, toko transmettre les messages. Il y a l'ère du verso bama batata bandeko. Vive pour moment d'Assemi et vive l'union des Timati. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga Timati. Matondo mingi na bino baso. Oyo. Bozalaki na biso vraiment ebele ya kolanda biso. Bo partager solo pena en tout cas Congo bololo, hein? Bo partager ngona bandeko na biso baso. Bo s'abonner nde tala. Boza ko s'abonner te pourquoi? Bo s'abonner massivement na Congo bololo. Comme ça Congo bololo eko komela bino directement. Oyebi ko s'abonner te fungola YouTube et sika Congo bololo ezali okomona ba komia na s'abonner. O cliquer kaka wana pa o s'abonner vidéo ya Congo bololo eko komela bino. Alors bama batata bandeko bana lisanga atimati tokuta na bino mbala sima kaka na kati ya Congo bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Ibobo. Mumba,
Kanyanya Kongo. Oh, Tombe ya mwenito Kisole Kila manje kumbande Uzola kende kukongo Uzola kende kukongo Oh, kumbame